Bandeko balandi ya Kilongo TV, mbote na biso, mbote mingi. Nazala na esengo ya kokutana na bino à travers émission na biso Kilongo TV. Mingi mingi à travers émission oyo tobengaka Télé Surprise. Télé Surprise, émission tokendaka epai ya baye baza na difficulté, epai ya baye bazangi, tokendaka na baorphelinat, tokendaka na bahôpitaux kosunga bademini, tokendaka na bahome de vieillard komona ba vieillard to mpe koluka kosunga ba veuve. Ndenge makomi elobi, soki ozali na possibilité ya kosunga motu moko, kopima ye yango te. Totangi na Jacques chapitre 1er 27, Bible elobi na biso, la religion pure sans tache devant Dieu consiste à visiter les orphelins et les veuves dans leurs afflictions. Et orphelin oyo atendre loboko, orphelin oyo aza na pinzoli na miso, orphelin oyo azoluka lisungi na yo, soki makoki ezali, pesa ye yango. Tango Satana belemi, otuka pe kotolanga ye. Nkolo Yesu afandi na loboko ya Tata Nzambe, obondela mpo na ngai. Akobondela mpo na ngai, mpo nalonga tango nyonso ye. Atako mbongeleki makasi, akosimba nga na loboko, okatisa elongo. Nakotalela se yo, ata pasi elekeli ngai ye. Nakotingama se yo kole, ata esengo etondi motema, mpo nayebi ete na bomoi ya moto elonga ezali se na yo. Nakotalela se yo, ata pasi elekeli ngai. Nakotingama se yo kole ye, ata esengo etondi motema, mpo nayebi ete elonga ezali se na yo ye. Kovanda na kombo na yo, yango ezali ebombamelo na ngai. Nakoyemba nzembo na elonga, nakotambola se na yo, ete oza Nzambe. Nakovanda na kombo na yo, yango ezali ebombamelo na ngai. Nakoyemba nzembo na elonga, nakotambola se na yo, po ete oza Nzambe. Mesdames, Messieurs, très chers internautes, on est donc là à l'orphelinat Les Cris des Enfants à Selembao dans le cadre de notre émission Télé Surprise. La Fondation Rabbi Mavinga fait ses descentes, comme nous dit la Bible dans Jacques chapitre 1er 27. La religion pure sans tache devant Dieu, notre Père, consiste à visiter les orphelins, les veuves dans leurs afflictions. Nous voici encore ici, nous sommes venus rendre visite à ces enfants. Nous leur apportons la joie, nous leur apportons l'affection qu'ils ont perdue depuis longtemps. Et aujourd'hui, on est donc ici à Selembao, à l'orphelinat Les Cris des Enfants. On a porté ces colis, ça vient de l'Europe. Il y a une dame qui a pensé aux enfants aujourd'hui, mais on est avec notre frère Pasteur Kossi. Et Pasteur Kossi, bonjour. Bonjour papa Rabbi Mavinga. Et comment a Calais? Ouais, na ba période ba fait tozalaki awa, si Ouais. j'ai une bonne mémoire, Ouais. tozalaki awa et lelo susu toye. Lelo susu toye. Ah, omoni bango nde. Nous, ça va, évolution. Je sais que ba épidémie ou ba maladie beti bato presque nyonso. Ndenge mpe pasteur par oyo toyebisangaki ba fièvre ebeti bato ezalaki peut-être bato nyonso, mais ça va. Pasteur Power Bantu. Pouvez venir, pasteur. Oh. Bonjour, Papa Soubaba. Rabbi, Kosi. Ouais. Fondation Rabbi Mavinga, tosali descente awa. Carton oyo euti à l'étranger, euti Angleterre. Mama moko azala na Angleterre, akanisaki atindi yango. Bana baza api koli oyo naomona bango ebele te boye nde. Mwa ndambo mosusu bakiti tongi bakosuka bilamba. Ba biloko eza awa ya bien, oyo eza chapeau. Yo moto ozwa, eh? Ba chapeau ya bien eza awa. Ba chapeau ya bien eza. Allez, boya boye, bopusana boye, bopusana boye. Yaya moto abi akozwa wana olatisa na moto te. Mata, mata likolo wana. Mata te, bosimba te, mata likolo. Bonde tolakisa Aza kaka. opération na zama mona siyo boye. Ah, baopere ni Bakati circoncision. Circoncision. Bona âge oyo. Voilà, mama na mama akanisi abi toya awa esenga papa bokende na le cri des enfants. Pantalon oyo kitoko te, hein? Ekoka yo. Ah, bapesa bino eh. Bilo eza ebele awa. Tala ba sapato ya bien. Toza na ba sandale. Sandale ya kitoko. Biloko eza ebele. Bomoka niveau ya carton yango. Oui. Eza biloko ebele. E mapapa bana basi, bandeko na biso ya basi bazala awa. Mapapa bana basi ezali awa. Donc biloko na ya ba bébé. Waouh, ça c'est très joli, hein. Ekoka ye, hein. Bébé, c'est quoi oseka? Waouh, oh, poso. Poso. Zara. Poso. Waouh, très joli survêt. Très kitoko. Oyo ya bana fibo. Ekokoka kaka bino kasi toyeli bino te. Biloko eza ebele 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 vraiment. Bilamba ba pantalon ya mwa mikolo. Eza vraiment ya bien. Oyo bana basi, eh. Moyen tofongola nyonso eza te, pasteur. Oui. Moyen tofongola nyonso eza te. Et c'est ça. Ba chapeau, biloko eza ebele ah. Biloko eza ebele ebele vraiment. Et biloko eza ebele. Moyen tofongola nyonso eza te. Yango toyaki na yango. Biso mpe na compte ya fondation tokanisaki allez tosala quelque chose, tosala remise symbolique. Eza toye na mwa huile, toye na mwa loso, mwa semoule mpo esunga bana awa. Tokozwa elobaka mbala moko, pasteur. Bon, merci beaucoup. Olati déjà chapeau yango. Merci beaucoup, Fondation Rabbi na mama na biso oyo na mboka ya Angleterre oyo asali classe oyo. Vraiment tozala toujours confiance na Fondation Rabbi na révérend Kosi, baza toujours fidèle, baza toujours ponctuel. Donc nous manquons moi à dire parce que bakomi baami de tous les temps. Donc ntango ya mpasi ya bisengo bazalaka biso te na école tout. Vraiment na remercie Fondation Rabbi et na pambo lisusu mama na biso na nkombo ya président Rofina, passé frère Bombo, passe trésor. Et Nzambe apambola bino fondation na libanda malgré mwana moko aza hôpital, ye bakofilme ye, bazozongisa ye lo bazongisa ye makila. Na ye mpe baopere ye. Ye mpe baopere ye. Ah, wana opération te, circoncision eza na opération te. Nde faut baopere deux côtés, aza na nini oyo hernie mibale mibale deux côtés. Balobi donc il faut bapesa ye circoncision, après bakokata sur deux côtés wana. Donc 300 $ non divisé par deux parce que Dieu fait grâce, toujours centre na biso moko eza wana. Mais badocteur faut baza payer. Comprendre, bomona bofilme mpe docteur, bomona toza mpenza poste mpe ya bamatériel na centre wana. Vraiment no moko ya dur na Proverbe 19 17 elobi baoyo nyonso batisaka na baveuve, baorphelin, balefisaka Nzambe. Na psaume 41 1 à 3 bien elobi que moto nyonso apesa baveuve, baorphelin, le jour un problème sobele Nzambe, Nzambe akoyoka ye. D'ailleurs Jacques 1 27 wana eza le comme l'hymne national. Ouais, comme hymne. L'hymne national. Donc nazo prophétiser te ke mosala na Nzambe na bapate biso nyonso de peu de loin batanga Job chapitre 8 verset 21, 22, 23. Donc oza prophétie na mpe promesse so bazo prier babike maloba oyo ya verset oyo ekokisama. Donc batanga yango, Job 8 verset 21, 22, 23. Donc eza prophétie, eza mpe promesse. Donc baloba yango mpona la 2020. Donc tous les partenaires nyonso yaki les enfants. Oyo ezali dirigé par Mboma Passe Trésor Flamme. Donc tozo tonda bolingo, boboto, kimia ekotela bango na ti na génération na génération. Oyo baza libanda baza mikanda te, bazo mikanda. Oyo baza misala baza misala. Oyo na ba problème bakeko bazo bota babota parce que Dieu ne m'a jamais. Oyo atia misala na bitike kola kotalaka ye et je dis et je vous remercie. Merci beaucoup Pasteur Flamme. Pasteur David. Bonjour. David. Bonne classe ni. Deuxième. Deuxième. Yo comment on est? Gradi. Gradi, en classe ni. Cinquième. Cinquième. Obini pa maman kanti bino. Na yo maman kanisi biso na pese merci nde ba biso bilo bilo ba biso ba nini ba catch poto milata ya msu ata na école ba biso bilamba bilamba ko ta saleté bele merci nde ba kanisi biso bilamba ba biso loso na semule on a pese ba merci nde na wili nde ba biso. Yo comment on est? Whisky. Whisky. Obini. Nzambe apambola bango bakisela bango ezangi. Yo makasi. Nzambe apambola bango ezangi ezanga bakisela bango. Ok, yo yaka. Yaka, yaka. Yaka oloboko. Comment on est? Chantal. Yo makasi. Chantal. Chantal, pourquoi c'est whisky boy? Comment est whisky te? C'est comme Néono San. Tala TV. Okata caméra. Obini po bande bakanti bino lelo. Napesi bango merci nde bakanisi biso. Blessing. Nani? Blessing. Blessing. Blessing bachonge ngeli na suki. Voilà classe ni blessing. Deuxième. Deuxième. Obini nde toyota bino lelo. Nzambe apambola ya bakiselo ezangi afongolela ye baparte. Merci beaucoup, merci. Omeme nani? Oh, nani? Omemi comment est nani? Daniela. Daniela. OK. Attends Daniela otala ngai. Merci beaucoup papa Power. Beaucoup na bana boni mikolo. Toujours bana bana bazaka toujours 50 enfants. Mais heureusement parce que ba musu ba ko subila momoni ki ama eza pasi. Donc bakiti na kelo ba ko bilamba na bango. Tozalaka soki moto na ngai ya abengi mwa privé wana bazalaka nyonso tu abe na ekole bakei te bakute na bango. Mais autour de ce pays, on est dans maison na bino, oui, de bana 50, oui, bana toujours na promotion za scolarisé, bana classe oui, bana classe oui Congo, bana biso bazo tanga na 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 privé, na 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 Camine, et pas collège fondation de le Tolamo. Tu faut 10 000 francs congolais par mois. Donc c'est secours na bango. Ne bana musu bale bazan na G1, moko asala droit Enoch. On va dire que déjà. C'est Sephora ça la na. C'est bon cadeau à Sephora ça la gestion. Donc Miflor na bandité. Sephora ça non ouais. Azol bazo on va na ipen. Gestion na kila Miflor, Miflor a fa côté na ni na centre infirmière. Mogizate ana coin azoute biso bilo azoute na coin na ye. O muso coupe couture Renate yende akena na centre azoko koyaba déjà tout est coquille donc tout ça. Soki makoki emonani batanga pasteur Kosi tokomo cité na biso obi nini pona visite ya lelo. Merci papa Rabi, je pense que eza lokola bomesano tomesana kosala ba descente na orphelinat vers ba démunis bato nyonso ezaki bazolela et to profiter pe koloba bato mpona bébé na biso Esther. Esther pour toujours déjà. Ah Esther oh ça va opération bazongisa en place oui. Côté comme une étape nini. Donc peut-être que les mukie ceux qui kaoki nde bazongisa mutsopo parce que bato ba na santé na ye comme ça to profiter pe na bato nyonso beba ki sur Esther aza très bien santé na ye makitoko et très ka bazongisa ye nini wana. Mais donc parce que na monaki bazongisa sous système ba chasser. Pour ba nini esili ba poche esilaki bazongisi système va chasser mais ndamba osunga de Esther déjà très bien et toujours koba toujours na ba makambo toujours sala c'est possibilité ça ata après des jours ata lobby to luka ba quelques poches et sunga bango merci pe bato nyonso nde tumesa koloba bato nyonso bolanda biso so bo partager be mission na biso eleka na Kilongo TV bien ozo soutenir fondation Rabbi Mavinga de deux ozo pesa chance na ba orphelin ba démunis ba kwa kozo eloko. Donc c'est ça, partager vidéo eza ba lolenge misato koki ko contribuer na musala biso to sala et liboso ezali osambela pona biso ngai papa Rabbi fondation Rabbi Mavinga osambela pona ndeko Koko Dema ndeko Elionon ndeko Rigen ndeko Anse Laba ndeko Igor ndeko Rigen et oza malamu mingi et de deux be mission to salaka o partager kango pa na bato na nzela ko partager mutu mususu pa ko monana Acontribue mpe asungi. E ya misato ezali soki mpo ozwi possibilité, sala lokola mama na biso aza na mboka ya Angleterre, asalaki, atindaki carton, carton ekomaki nde tomoni yango, toye nango. So osali bongo, Nzambe azanga te kopambola biso. Merci beaucoup, merci. Eh bien, merci papa Power Bantu. Opesa biso mbote. Tokitika mo moke kaka. Enfin, ndenge ndenge toloba boye, baomona image ya centre, centre médical Les Cris des Enfants. Baomona Koko Dema olakisa yango, baomona eza juste lupango eza na bino pembeni, bosali centre. Oui, e sikoyo soki mwana abeli, azwa soin kuna, mais faut nde kofuta badocteur mpo fo basalaka wana centre yango. Bomona soki neti oza na matériel ya oyo bati kotya na hôpital, baéchographie, ba nini, microscope, microscope, échographie, échographie. Ya nini, réanimation oyo banimaka soki ya oxygène wana, pemba soki ya ti wana. Bon, biso toyebi mpe bakoma matériel yango te, toza baprofane. Kasi nazota bayeba yango bien. Oyo ayebi matériel oyo batya na hôpital, to renforce ata bamatela, bambetu mpe hôpital esunga. Je pense bomona baimage wana, eza centre ya Les Cris des Enfants. Esunga vraiment, ezosunga mpe na bato ya secteur oyo kozwa basoin approprié. Merci à vous qui nous avez suivis. Je pense que vous avez vu la visite. On était venu ici au stand, à l'orphelinat Les Cris des Enfants pour rendre visite à ces enfants. On a apporté les peu que vous avez vu là. Merci à vous qui nous donnez confiance, continuez à nous donner confiance. Merci à Enorme Mukalenge, merci beaucoup à Igor Silou, merci à Regen Amissi, merci beaucoup à Coco Dema qui est derrière la caméra. Merci à vous qui nous soutenez, merci, merci bébé, viens. Allez, merci à toi aussi, Alexandra, merci à toi. Et puis, on se retrouve très prochainement pour un nouveau numéro. Kilongo TV, Fondation Rabbi Mavinga. Merci. Fais comme ça. Bandeko balandi ya Kilongo TV, mbote na biso, mbote mingi. Nazala na esengo kokutana na bino à travers émission na biso Kilongo TV, mingi mingi à travers émission oyo tobengaka Télé Surprise. Télé Surprise, émission tokendaka epai ya baye baza na difficulté, epai ya baye bazangi. Tokendaka na baorphelinat, tokendaka na bahôpitaux kosunga badémunis, tokendaka na bahome de vieillard komona bavieillard, to mpe koluka kosunga baveuve. Ndenge makomi elobi, soki ozali na possibilité ya kosunga motu moko, kopima ye yango te. Totangi na Jacques chapitre 1er 27, Bible elobi na biso: la religion pure sans tache devant Dieu consiste à visiter les orphelins et les veuves dans leurs afflictions. Et orphelin oyo atendre loboko, orphelin oyo aza na pinzoli na miso, orphelin oyo azoluka lisungi na yo, soki makoki ezali, pesa ye yango.